Bino baartiste, tolingi toyeba mpe sango oyo ya papa Mars Kadiombo, ntango akufi, ekomelaki yo wapi surtout? Bon, il faut dire que depuis lobi nde naokaki sango que non, il était gravement malade. Alors il y a un journaliste qui m'avait appelé pour vérifier l'information. Ndenge ayebi kaka nde tozala na vieux. Alors lokola nazalaki na information, naokaki sango ya maladie te, j'ai essayé d'appeler na banuméro na ye mibale, ça ne ando sonne, mais moto azoyamba te. Alors du coup, esalaki ngai, namonaki yango un peu bizarre, quoi. Alors j'ai directement appelé parmi bana na ye oyo atravaille na bango, oyo bazalaki proche na ye, mpe nabengi Pakalowi. Nde ayebisi nga non, en tout cas aza na information selon laquelle vieux aza koti déjà na coma. Alors esalaki nga bien te. E lokola mpe nazalaki na mosala mo na ville, na compte ya ministère environnement, j'étais tellement loin, j'ai appelé, lokola nayebi Vue de Loin, baza quartier moko na ye awa, nameki kobenga Vue de Loin, epe ayebaki te. Nde alakaki ngai akóma palais, bongo asalanga signe. Bon, nazeli signal na ye, ye te, ti na ba 6 heures du matin nde Pakalowi abengi ngai. Mpo déjà ntango namoni ka appel ya Pakalowi na l'heure wana, naokaki déjà makila ya nzoto epanzani. Donc je savais que l'irréparable est arrivé. En tout cas, esalaki ngai vraiment bien te. Président, na bato baotala biso partout dans le monde, bakoretenir nini? Mpe bafani na bino, et puis la plupart ya bato ebele, biso nyonso tokozwa mpe baappel, omona kaka ke Kadiombo akufi, oyo tomonaki na bodo, na bapublicité, na babiloko ebele. Impression nini okopesa bafani to message nini okopesa bango atake to bape parmi baproche oyo mpe bamonaka na yo mingi na télévision na ye vraiment? Bon, na bafani, nayebisa bango kaka non, Kadiombo, c'est un grand frère que pratiquement moi j'avais adopté. Ntango ayaki na ba, je crois, na entrée ya AFDL, auta Lubumbashi, aye azalaki na besoin akota na circuit ya baartiste ya Kin. Alors je l'avais reçu. À l'époque, je travaillais avec Colin Mukendi na agence Pluriel. Ye tosali na publicité ya produit moko boye oyo nabimisaki cri ya "Quelle beauté". Tozalaki na ye wana, ezalaki travail liboso tosala na ye. Mais lui, il m'appréciait déjà parce qu'il m'avait découvert na Les Stars du Rire, tant un autre travaillait na Bonbon Fifi. À l'époque, lui, il était à Lubumbashi. Alors ntango aye, namoni vraiment c'est un doyen, c'est un grand. Et puis ngai toando yoka na malamu. Bon, azalaki na makambo na ye, ayi makambo makasi yango, omoni bato ebele mpe banda kokopere na ye te. Mais ngai, bizarrement, makila na biso mibale ekokanaki. En tout cas, côté bato nyonso bando ozala nene incompréhension. Bazosala émission moko na sere moko boye, nayoki bamwa bacommentaire ebele ebele ke aliwa na ye. Bon, nameki kozwa mpe video yango, image natindaki bodo après na ntongo mpo na video alobaki ke aza na HG. Ndenge nalandaki na ntongo, baye koprendre ngaki sikoyo ke akufi. Nabengi Rock, aconfirme yango, amoni ke toya. Esalaki bozwa na ye déjà mwa mingi? Tozwa na ye na pièce na ye ya groupe na ye, abengaka nga, tozwa une fois côté ya Salongo. Bon, toyi toyeba lisusu, avant akufa to après une semaine, 2 semaines, bitikaki komonana na ye? Non, tomonaki ni te. Ok, merci. Quels sont les meilleurs souvenirs de votre côté? Bon, souvenir ya malamu ezali kaka ke Kadiombo azalaki ndeko ya biso, moninga artiste. Et puis abenganga na tournage na ye. Vraiment, ntango tozotourne, nasepelisa ye. Nanu namonaka Diombo koseka ndenge wana te. Nasekisa ye, nayebi te soki baacteur na ye bazali awa, balinga baconfirme. Nasekisa ye et puis première fois na joué na ye. Donc c'est ça. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Président, na bato baotala biso partout dans le monde, nayebi te message nini okopesa bato tu baotala bino partout par rapport à likambo ekomeli bino baartiste, parce que outi okufela déjà, okufisa déjà mama Chako. Votre pression par rapport ya deuxième likambo ekomeli bino? Bon, nayebi nde nakotiela yango commentaire te, mais eza liwa. Mama Shako atikaki biso, boyebi ke ezalaki problème ya lino. Ye mpe ndenge toyokaki awa, naye koyoka lisusu ndenge mosusu. Bino mpe boyebi liwa na ye. Bon, ngai nakoloba kaka ke liwa ezali, tozotambola yango biso nyonso, tozango na nzoto soki kaka pa. Ok, merci. Bokata, bokata. Aza Congolais te, olobi te. Est ce que nga nafingi ye Moïse? Nga nafingi yo? Ese yo Moïse Katumba Congolais? Nafingi yo? So moto abo Congolais te, eza injure, injure te. Aza nde Congolais te, c'est vrai. Nafingi ye te, nalobi ne mpe mabe te, mais lutte ekocontinue, tokotika te. Badodi Kadiombo, badodi motu nyonso tu, ata badodi nga. Nga kutu esprit na ngai ekose multiplie na seconde. Merci. Tolobama à propos ya liwa ya papa Kadiombo, pense que il y a pas longtemps il marchait comme toi et moi, il était bien comme toi et moi. Pas même un mois nsima na kotombe victime ya koyibayeba matériel et à peine toapprendre kakufi. Papa, vie ezalaka moko, okomonaka ye lisusu te, tokomonaka ye lisusu te. Ndeko, loba, loba, moto osimbo aza te. Écoutez, toi tu connais mieux que moi. D'abord, toi tu m'as. Je viens d'apprendre le matériel. On s'appelait, j'étais même pas là, mon frère. Si je veux parler, c'est juste peut-être pour que diffuser le message aux gens que non, il n'est plus avec nous, mon grand frère n'est plus avec nous. Tout ça, c'est dans ce sens-là. Comment est-ce que je saurais tout ça? Là, il faut demander à maman Nicole, sa femme, il faut demander à Lévi, son enfant, tout ça, et ils peuvent savoir tout ce qui s'est passé en détail. Maman Nicole, en tout cas, je m'excuse. Non. Pour le moment, ils sont à l'hôpital et tout comme ça. Je m'excuse, hein, je m'arrête par là. Vraiment, quand vous les remarquez vous-même, ça fait très mal. Ça fait très mal, mais biso, toza na biso, bato, babengaka, à part qui presse, papa Zolela, ça sous émotion, bandeko na ngai. Salinga pasi makasi na motema. Salinga, plus jamais on va revoir Kadiombo, plus jamais tokoyoka sous analyse ya kitoko bongo, plus jamais tokoka sous voix ya malamu bongo, plus jamais toko vivre lisusu un Kadiombo kosala émission bo, plus jamais, plus jamais, plus jamais. Ah, ndeko. Paix à son âme. Paix à son âme. Vraiment, ça fait très mal. Ça fait vraiment mal. Biso toza bato tozwaka oyo eza na se ya mesa, oyo bato balobaka na se ya mesa, tobimisaka yango na mpwasa. Oyo ezolobama na se ya mesa ezali nini? Oyo ezolobama na se ya mesa ezali na baanalyse ya papa na biso Kadiombo. Je crois il y a des points qu'il touchait. Alors les points qu'il touchait, à des fois ça faisait mal à une catégorie de gens, ça faisait mal à un individu étranger de père et de mère, et cet individu voulait s'approprier d'une terre qui n'est pas la sienne, voulait, je ne sais pas, devenir président de la République ou comment, je ne sais pas. Il n'y a pas longtemps, il a reçu des menaces, mais aujourd'hui, Kadiombo n'est plus. Moi, je suis un Moulouba. Moi, je suis un Moulouba. Kubaluba bato ambani kuchipa. C'est-à-dire, kotia vraiment babengaka milau. Moto nyonso ayebi kaza nsima ya liwa ya papa Kadiombo. Naza liboso ya ndako ya papa Kadiombo. Oyo nyonso ayebi aza nsima ya liwa ya papa Kadiombo. Nzambe na lola. La Bible déclare: la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Mon ami et mon frère n'est plus. Seigneur, tika ete justice na yo elanda. Dans un bref délai, justice na yo emonisama. Azala nkoi, azala lion, azala léopard, azala roi, azala mutu ya soki lolenge nini, Nzambe na lola. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alanda ye, alanda ye. Trop, c'est trop. On en a vécu de toutes les couleurs dans cette République démocratique du Congo. Nous, on a été dans la diaspora, Toyoka, baboma Roxy Mukendi, baboma tele, baboma tele. Mais lelo oyo, makambo ekosuka awa. Oyo nyonso, kombo na ye, ezali, signé na liwa ya Tatu Kadiombo. C'est son rival qui parle. Que le paix de Dieu elanda ye. Kanda na Nzambe elanda ye. Ya solo, il a été honnête dans ses dires. Tout ce qu'il disait, c'était la vérité. Il n'inventait rien. Il était là pour l'intérêt à mboka. Il défendait l'intérêt du pays. Il était pour le développement du Congo, pour le changement du Congo, pour la reconstruction du Congo. Mais pourquoi vous avez comploté contre un innocent qui a sa femme, qui a sa famille, qui a ses enfants, qui... Mais non, mettre fin à la vie de quelqu'un qui a kaboyé. Yo oza éternel, yo oza immortel. Mpo obombaka, bombaka, bombaka lelo masolo ya poison ezosila. Boliaka, boliaka, boliaka ya tour oyo, boperdre adresse, boperdre adresse ya tour oyo. Kadiombo, c'est un lion. Kadiombo, c'est un léopard. Kadiombo, c'est un esprit. Yo nani? Yo nani? Congolais et Congolais, bolamuka, bolamuka, bolamuka. Toko koperdre ya biso ndeko de père et de mère kaka boye te. La meilleure façon de pleurer notre frère Kadiombo, c'est de le venger. C'est de le venger. Ça n'est trop. Ça n'est trop, ça n'est trop. Non. Nakolanda sagesse. Oza kowuta epai ya papa Kadiombo, ndeko na ngai. Nabotama, nakola, namona yango te. Ntango ya Salomo nazalaka te. Totanga yango kaka na Bible. Sagesse eza kowuta epai ya Kadiombo. Connaissance eza kowuta epai ya Kadiombo. Mais non, il était tout. Il était un comédien, un politicien, un analyste politique. Il était un écrivain, il était un avocat, un juriste. Une tête bien faite qu'on vient de perdre comme ça. Non, ça fait mal. Odécide ofandaka mpo na intérêt na yo, oboma mutu mpo na intérêt na yo, obotola biloko ya mutu, oyo pille na yo, ozwi bamatériel ya mutu. Ah non, ça va pas. Je suis combattant, je parle en tant que combattant, fils du pays. Mabele eza ya biso, mabele eza ya nga. Okolalisa motu na nga na se te. Mabele eza ya nga. Oyo bosali, bokolandana ebele. Nayebisi bino, bokolandana. Okolala olamuki te, okolala olamuki te. Soki pouvoir wana ozwi yango, alobaki Nzambe aza Nzambe te. Soki yo ozwi pouvoir wana, bozwi pa pouvoir wana, je mets ma main à couper. Vous avez longtemps blagué, hein? Mais cette fois-ci, cette fois-ci, dis-moi, ma pinyo muchiluba. Bana betu bonso masha mumenu kanu kangi mukana to. Banu shipile muntu nunkwemu na nutangile, nutangile nunkwemu bana betu. Nudi kwepi, nudi peni. Jukai, jukai. Nudi bamani assassin wa tatu kadu. Nudi bamani muntu nudi mushipe. Nudi baba bamumanye. Jukai mutulu. Nudi mutulu, nudi mutulu, nudi mutulu. Ah, ça fait mal. Maintenant, sa femme, plus jamais elle va revoir son mari. Hein. Et s'il y a, libela na vie na ye. Bana bakomonaka lisu papa te. Bamonaka lisu papa te. Moi, mon père est mort. Il était politicien. Ti lelo tomona ye susu te, totikala komona ye te. Bakoko na ye batikala komona ye te. Et l'histoire est finie. L'histoire est finie. Et maintenant, l'homme, l'auteur est en train de prendre la champagne. Azuma peka tomboli likolo. Mais, aolanda ye. Aolanda ye. Kala mingi te. Vraiment, merci. Ça, ce n'était qu'une... Partie ya impression ou ambiance eza korenie na ntongo ya lelo depuis que papa Kadiombo atiki biso na 3h 4h du matin. Vous voyez, les gens sont en train de venir, la porte est encore fermée. Alors on attend la famille qui est au bazar na hôpital, na morgue, baya, et puis on va continuer. Alors, bandeko na ngai, parmi les gens qui m'entourent, s'il y a quelqu'un qui a un petit message, un mot à dire, zwa courage ndeko na ngai, kobanga eloko moko te. Maman, moi liloba, moi condoléances ta famille. Merci pour la parole, papa. Je suis vraiment sans mots, je ne saurais beaucoup dire. C'est un choc de perdre un baobab, un père, un mentor, un coach. Pour moi, c'était un coach, voilà. Il m'a beaucoup aidé dans le monde artistique. Toi, c'est qui le nom? Moi, c'est Priska Indila, mais je suis actrice. De quel groupe? Non, je suis juste actrice. Je suis dans le monde du cinéma. Je viens de faire un film avec lui, Paris à tout prix, qui est déjà... C'est déjà en, c'est déjà dans les distribu-, en fait, dans les distributions, voilà. C'est Ndeko déjà Kozo, fini. plus parole. Mais avant la parole, laissez-moi vous dire que Ndeko Boyebi na kombo ya Saï Saï. Moto abimisa ye, c'est Papa Kadiombo. Son père spirituel, c'est un coach. Moto Boyebi na kombo ya Mpaka Louis. Moto abimisa ye, c'est Papa Kadiombo. C'est vraiment un patriarche. Moto Boyebi na kombo ya Mama Top. Moto abimisa ye, c'est Papa Kadiombo. Moto Boyebi na kombo ya Dino Las. Moto abimisa ye, c'est Papa Kadiombo. Ah non, cet homme, paix à son âme, il a vraiment travaillé. Hein? Il a travaillé. Papa, mon liloba, juste moi témoignage, paix. Bon, en tout cas, Donne-moi la masque. l'émotion est grande que je n'arriverai pas à co-exprimer parce que je suis sous choc à Makassi. Je suis coproducteur avec lui. On est en train de travailler sur le projet Oyo, brusquement et Katani Boye. Donc, on aura le temps de parler. Mais pour le moment, je retiens mes mots. Mais je sais que Dieu est juste. Ici, Kazali, c'est un esprit, comme vous l'avez dit tantôt. C'est un grand esprit. Et les esprits ne meurent jamais. Il restera vivant à jamais. Merci. Il restera vivant à jamais. C'est sous ces mots qu'on met une pause à notre tranche en attendant que la famille puisse récupérer. À moins qu'il y aille Ndeko, toza besoin de témoignage. Moi, Liloba, pour na papa oyo atiki biso vraiment. Hein? Papa, toza besoin moi témoignage, hein? Moi témoignage kaka sur papa Kadiombo. Vraiment, papa na ngai zwa courage, s'il vous plaît. Zwa moi courage, zali kabu kuti biso nyonso. Alors, bazolanda biso un peu partout. Bonjour papa. Bonjour. Moi Liloba. Bon, ngaza maso papa Kadiombo, ngomna tongi ndako ne oyo. Peut-être vous allez bien, très bien. Jour wa sola sala awa ezalaki je kobi vendredi. A banzadio. Oyo to continuer musala samedi lobi. Tango abimisi bato azalaki na bango na kati, tango babimi, kobima abimi, tango azongi, ayebisi nso eloko mbama akoti na kati ya ndako na ye alali. Anayebisi mu garçon oyo tosalaka na ye awa, abi, ah, tata, président akoti mbama na ndako, seke nzoto eza bien te, bene, ah, na kodéranger pe te, nakendeka bongo lobi na ya. Mais lobi nango na ye boye, natuna bo président ke hôpital. Ah, hôpital nini? Non, te nzoto eza bien, ngabi, ah, bon, tika na kezonga na ndako, nazongi na nga ndako. Lobi na yesu boye, oh, azaka na hôpital, na ye kobenga, na vana, ah, mama apesa nga crédit. Na benga, ah, président, bonjour, bonjour, boni, bien. Ah, mais na ye na ndako, mais na kutu, il faut ah, Banzadio. Po minga pe na benga na komba Banzadio. Ah, Banzadio. En tout cas, naza na hôpital, mais soki na yeboto ko ndemsa président, bon, merci, Nzambe apambola, ah, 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 abatela. Oh, merci. Le banda jour anti lelo nga pe tozokutana te. Mais na leka chaque jour na ndako na ko tala bango po azaka na mwana munda ndeko nanga oto salaka ne awa. Ah, ndeni bozibola, ndeni mwana, mwana dali bien. Chaque jour na leka awa, to leka awa, to na bango. Lobi pe na tongo pe da fongola. Ah, ndeni président. Ah, président siko moi ça va. Ah, na monde mane ko la yeko la na seke président ko moi ça va. Ah, Nzambe abatele kaka. Ne lelo na tongo, na soma lipa na prince boye, na komela na vrai ka bozo wote, Kadiombo akufi, nga, oh, rien na ndimi yango te. Oh, te akufi ya solo na bite na ndimi yango te. Aza kobela nga bite, aza kobela te. Na wana aza kobela te. Po, aza kolonga te bato ayebaka président azobela. Oh, te azobela, nga bonga mofolaki confirme yango. Nde na ye nekuta o président akufi. Donc, esala nde pasi parce que tozala ne ntango nyonso. Donc, nakoma lokola mwana ndako mpenza ngai. Ti bayibaki awa, ti bayibaki ye awa, jour nayaki awa, basi bayibi. Nga napesaki manière président, totia ba barre de fer na ba porte, soki bayibi bakata, bakokata yango susu te. Na nde basalaki misala nyonso wana. Donc naza lokola mwana ndako a, donc nazanga a chaque jour nazalaka a, donc aza donc mutu na nga mpenza, donc soki amoni nga te banza de oza wapi, yaka toki toka mai. Ya sondam tokozongela oyo lisusu. Papa Mbote, hein? Ouais, Kombo Mbote. nani oza nani? Bon, ngai babengaka ngai Sami Sax, na art babengaka nga Sam. Nga mutu nde natikali sikoyo président ya groupe ya Kadiombo de son vivant déjà atiaki nga président, donc c'est vraiment nayebi te nde nakolobela yango, c'est vraiment triste. Mpona mwa souvenir, mwa témoignage. Plein de souvenirs, plein de souvenirs. Donc ye vraiment azalaki lokola père spirituel na nga et puis encadreur na nga. Tobanda kozala tout le temps awa na ndako, tout le temps akobenga ngai mosusu toke bacooks makambo ebele ebele. Nde lelo donc ezalaki ça fait ba 3 semaines na ndambu boye, j'étais ici, abengaki ngai na ye, tovandi to déjeuner tout ensemble na ye, et puis maman Nicole abanda kosala ba va et vient, ba aventure kaka nde ezalaka, tozosolola normal. Et falaki asalela nga procuration moko, asaleli nga mpe esili. Ye kutu alingaki ke tovanda na ye ti pokwa, nayebisi non président naza na bacooks. Nde ntango nabimi nake bacooks wana, après wana nakomi obenga numéro na ye fermé, fermé, tous les deux numéros fermés. Tellement mpe nazalaki na numéro ya mama Nicole te, mwasi na ye, ata ya Levi te. Naluki kutu Levi na réseaux sociaux, nazwa ye ata natuna ndenge nini vie, mais rien. Donc lelo na ntongo nalali, balamusi nga na batelefone, donc tu n'auras pas l'idée. Mpona oyebisanga ke ve akufi na bino, mais non, dis donc na bino na nga moi fona ya nano na ye vraiment na vérifié et on me dit que le vieux n'est plus depuis 2 heures du matin ya lelo, akufi na médecin du soir. Donc puis c'est ça quoi. Ouais, médecin de nuit. Ah, Nzambe Mawa, je crois que je ne suis pas seul à pouvoir animer cette tranche. Je suis avec un grand du média, Baye Tokuti na mboka oyo ya Kinshasa, tango toye, bango nde bayambi biso. Raphaël Mbote. Mbote ndeko sans rival, mbote na bato bandeko nyonso balanda biso. Impression na yo vraiment. Bon, ezali pasi mingi. Franchement, yo moto annoncé nga yango, mais j'avais un cœur au talon parce que koyeba papa Kadiombo, personnellement nayebaki ete physiquement boye, mais na télévision namona ba œuvre na ye ebele et na sepela na façon na ya koanalyser makambo mosusu et surtout dynamisme ya kopiocher sur certains débats et surtout période bazali na bras de fer entre FCC na Cash, vraiment il a joué un grand rôle. Un grand rôle pour déstabiliser empire wana. Et aujourd'hui, les pertes sont énormes. Pour un monsieur intelligent et sagesse nyonso wana, je ne sais pas comment est-ce que toko récupérer en na Congo. Paix à son âme. Paix à son âme. Merci beaucoup. Maman wetu, maman na biso. Maman Mbote. Ndakoka te papa. Lobaka moke. Koka te. Hein? Koka te. Oyokaki yango ndeni, nani ayebisaki yo? Naza moto ya famille. Oza? Aza moto ya famille, aza semeki nanga. Yaya mobali nanga. Oyokaki azali kobela? Nayokaki. Ah, comprenez ces émotions. Alors vraiment, pasi na motema, pasi, pasi na motema. Nous, nous sommes là. Ndenge toye tozonga na biso sute. Ti lobi, lobi okuna, lobi okuna, ti mokolo bakokunda. Sauf que je vous dise que si mananga koumela tamula na diaspora, nazongi Congo, ndako ka be moko. Au sans rival à sokola maboko, azui fufu aller atie na monoko na ye. C'est ici. C'est ici. Kaka esika moko oyo sans rival alia, onga na lia. Banana wuta, esika na wuta na ya Congo, na zonga na Congo, na lia kaka awa. Cela prouve combien on était vraiment des amis. Combien, c'est mon vieux, hein, na âge, mais combien tozalaki vraiment intime. Ah, ça fait mal, hein. Bon. Eza pasi mingi ndeko nanga Junior, pesa biso mwa pause, on va se retrouver plus tard.